Mbote na biso nyonso o nyonso tomesana kokutana na kati ya arche de la repentance esika nyonso bino bozwami topesi bino mbote. Mbote lisusu epai na bino oyoyo bokutani na biso kaka mbala na bino ya liboso na mokolo ya lelo mpona kolanda biso na kati ya arche de la repentance topesi bino lisusu mbote bino nyonso esika bozwami Nzambe na lola amona bino azala na bino. Na mokolo ya lelo tozongi lisusu mpona kosolola nde tomesana kosolola malako ya Nzambe nde lelo tozongi lisusu mpona kosolola lisusu kaka malako ya Nzambe nde tomesana kosolola nde na lelo toyei koloba limwa likambo moke oyo biso bato ba lingala surtout biso ba congolais tomesana koloba mingi kasi toyebaka te kezaka lisumu et surtout na biso basali ya Nzambe tolingi koloba likambo wana mingi tolobaka yango mingi me toyebaka te mingi tokoangajaka Nzambe na likambo oyoyo te tokolobelaka wana tokosalaka nde lisumu na yango mpona kowelela ntango tokembaka mona mobeko nde biso tomesana koteya mibeko ya Nzambe toke na mobeko wana nde tokotanga yango na mokanda ya Exode chapitre 20 verset 7. Tobandeli Exode chapitre 20 verset 7 nde yango tozotanga elobi boye: Tu ne prendras pas le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne tiendra pas pour innocent celui qui prendra son nom en vain. Okozwa kombo ya Nzambe na yo pamba te na ndenge akosakana ya pamba te Nzambe akotikaka innocent te moto akosakanaka na kombo na ye. Nde mbala moko so tokomi na esika wana tobandi koloba makambo neti ozali kolekela biso na mokolo mwa lelo, makambo ezoleka na mokili na mokolo ya lelo surtout na ndenge epidemie na mokili so toke na bamboka na biso to pe partout sika congolais azali okomona ete biso basali na Nzambe. Nzambe alobi na ngai likambo boye, nalalaki namoni Nzambe atindi ngai boye. Eske ya solo Nzambe tatindi yo to pe ezali na makanisi oyo ya yo moko? Pamba te alobi tu ne prendras pas son nom en vain. Okosalela okosaka na kombo na Nzambe te. Sikoyo ntango yo oza koutilize kombo ya Nzambe oyali koloba ete Nzambe atindi yo, eske ya solo Nzambe tatindi yo to pe ozali koloba na makanisi oyo ya yo moko mpona kodupe bato? Nzambe atindi yo mpona maladi, pandemie eye na mokili yali koboma bato, yo leli pa Nzambe, Nzambe alakisi yo te biso bato na mokili toyali kotosa te, yango wana nde ya te pandemie wana. Kasi nde balobaka la charité bien ordonnée commence par soi-même. Nde ekolo Yesu alobaki ete je ne suis venu que pour les brebis de la maison d'Israël perdue. Avant ezali likambo ya bato nyonso esengelaki etala nono Israël. Ndenge nini boni Nzambe aye koloba pa na yo likambo ndenge oleli pa na ye alobi pa na likambo. Kasi totali depuis 15e siècle moto mundu azalaka esclave. Depuis 15e siècle tokotekamaka. Oke na mboka sika yo moko ozali Ebola ekobomaka koleka oyoyo pandemie oyo ezali koboma. Otali bato kokufa mbula ekobete mimi bato ekoboma ti na Angola bato bazokufa na mbula. Oke na wa Mozambique omona mbula ebeti bandako eza na likolo ekwei memi potopoto na se ebumi des milliers de personnes oyo kutu oyo pandemie oyoyo nani ekoki koboma ndenge wana te. Siko motuna ezali na ndenge ba morgue etondi, bibembe tondi oyo bazokufa mokolo nyonso na kati na bamboka na biso baleki mingi na bamboka oyo pandemie ezali koatake. Boni Nzambe akoloba na yo moto sala boye, pakola potopoto sala boye mpona likambo, mpona kolongola pasi ya likambo oyo ezali koatake bato. Kasi otuni Nzambe te boni oyo eleki wana oyo kozaka na bamboka na biso, boni ba viol makambo ya ndenge na ndenge oyo eleki wana na koleka
oyo babengaka crime contre l'humanité. Mpona nini ekoyelaka biso? Offense na biso ezali nini epai na yo Nzambe? Po ete Nzambe akolakisa yo mpona bato bakoka kobongwana. Omoni esika lokuta na biso bato na mokili ezali bandeko biso ba Congolais, surtout biso basali na Nzambe, tokosakana na kombo ya Nzambe. Ebele tokozwaka kombo ya Nzambe na maseki ke nakosala miracle place boy, nakosala likambo boy mingi, mpe tosali yango bato makambo mabe mingi kombo ya Nzambe. Oyo Nzambe alobi soki ozwi kombo na ngai nakosakanela, Nzambe akotikaka moto wana innocente, akopesaka moto wana etumbu. Mpona nini tolanda na mokanda ya bomoi? Mpona toyeba mpona nini moto akosakana na kombo ya Nzambe azali nani, mpona toyeba mpona nini Nzambe akopesela yango etumbu. Nde tokotanga na mokanda ya Psaume 139 verset 20. Tobande lisusu Psaume 139 verset 20. Kuna elobi boye: eux qui parlent contre toi astucieusement, qui prennent ton nom en vain, tes ennemis. Omoni bato oyo bakosakana na kombo ya Nzambe, oyo bakoutiliza kombo ya Nzambe en vain, bato wana bazali ba ennemi ya Nzambe. Donc yo tango okoutiliza kombo ya Nzambe na lokuta mpona babezi, mpona bato bamona yo, mais Nzambe atindi yo te, osali ndenge wana ozali catégoriquement ennemi ya Nzambe. Côté ya bato kobongwana eza mabe te, côté ya bato repentance ezali mabe te. Mpona nini te tokozwa kaka toteya bato repentance, toloba na bato totika mabe? Tala pasi oyo ezali koyela biso na mokili, tala bapandemi oyo Nzambe alobaki na Deutéronome 28, soki totosi ye bamaladi wana nyonso makambo ya ndenge na ndenge kokoya na mokili kozwa biso te. Apesa bénédiction na malédiction. Bénédiction na ba oyo bazali kotosa mibeko na ye, bazali kosalela yango, bazali kosalela volonté na ye. Malédiction na oyo bakotosa te, na yango sengeli na biso tomizongisa epai ya Nzambe po ata liwa eye kasi molimo ekende esika malamu. Mpona nini te koteya bato vérité na ndenge wana? Kaka ifo tokosaka Nzambe alobi na ngai boye, Nzambe atindi ngai boye, pamba te ye moto apesi maladi wana mpona bato bazali kotosa ye te. Ntango toza koloba ndenge wana, eske tozali sûr ke ezali Nzambe nde moto atindi pandémie wana, épidémie wana eyona kosala na mokili boye? Tokabola likambo ya ndeko moko ya Nigeria ndenge apesaki, a expliqué corona 6 lettres, tokoma 6 yango totie pembeni. Ozusu komi corona wana toki na alphabet française to pe anglaise. La lettre C ezaka 3e lettre, la lettre O ezaka 15e lettre, la lettre R ezaka 18e lettre, la lettre O ezali 15e lettre, la lettre N ezalaka 14e lettre, et puis na suka la lettre A ezali première lettre alphabet. Soko osangisi nyonso wana esali 66. Soko ozwa yango osangisi na 6 lettres ya corona oyo totiaki pembeni esali 666. Mbala moko memi biso na Apocalypse chapitre 13 verset 16 à 18 oyo ezali kolobela le nombre de bêtes oyo ezali 666, oyo eza na leson na yango tokoteya mokolo na yango ezali mpona kolakisa soki likambo wana eye ndenge bato bakokufa, ndenge makambo nyonso ekokosalama na mokili mpona likambo wana. Qu'est-ce qui sait ntango mosusu eloko wana ezalaki destiné mpona biso mpona kodiminuer population na mokili, surtout mpona biso baafricain, ndenge Nzambe alobaka na Abraham koko na biso ete nakopambola libota na yo kotonda na mokili. Avant ekende libota ya mokili momba mpona nzela ya Nkolo Yesu, eza na bosuni ete tokozalaka ebele, bakobomaka me tokokomaka kaka ebele. Ntango mosusu ezalaki destiné mpona ediminuer population jeune ya Afrique, me Nzambe amemi yango na ndenge mosusu. Qu'est-ce qui sait? Mpona nini koutilize kombo ya Nzambe na lokuta? Mpona nini toteya bato te vérité, toteya bamiracle ya lokuta, toteya makambo ndenge na ndenge, kasi bamort eza kotonda na este, bato baza kokufa ya ndenge na ndenge? Nani ekoki kaka te. Ntango nyonso tokolobaka ndenge wana, kombo nini tokoutilizaka? Molimo santo, molimo ya Nzambe
eye kolobela ngai boye molimo ya nzambe etindi nga boye ndeko na ngai tala likambo nini oyo liloba oyo ezali Yesu elobi mpona molimo santo. Tanga yango tokotanga yango na Luc chapitre 12 verset 10 elobi boye quiconque parlera contre le Fils de l'homme il sera pardonné, mais à celui qui blasphémera contre le Saint-Esprit il ne sera point pardonné. Omoni biso nyonso oyo tokoutiliza molimo ya nzambe mpona kokosa bato ke nzambe alobi na ngai boye nzambe asali boye molimo ya nzambe okoloba na nga boye na oyo tomeka koparla langue na lukuta parce que nyonso wana ezali ba œuvre Saint-Esprit toyebi na acte des apôtres nyonso wana tolobaka na langue na lukuta makambo nyonso wana ezali péché ezali blasphème contre l'esprit de Dieu. Tant tozali kosala ndenge wana balobi na biso ke tokozala na bolimbisi te ndeko yo moto ozali kolanda na yo moto kolandaka bato ya ndenge wana na ntango wana nde balobaka na oyo asimbi ligorodo na azali kokata bango nyonso bazali ndenge moko. Okokontinue kokende na makambo ya lukuta lelo oyo ata pandémie ata pe eloko nini ebomi yo na mokili to mpe babikisi yo mpo Satana mpe asalaka bamiracle obikisami soki na molimo ono obongisi te mpo un jour fo kufa kaka ata bato balamusa na Bible un jour bakufa kaka mais eloko nini kolosha asalaka ateyaka bango na liloba soki lelo ata babikisi yo basali yo nyonso oyo esengeli soki otamboli na bobangi ya nzambe te un jour lobi na nzoto oyo tokotika yango mpo eza na ntango moke me molimo ono ekende esika nini yo ndeko oyo omona ke kombo ya Yesu kombo ya nzambe oyo ndosakana nango oloba makambo molimo santo oyo atindi yo te kanisa na likambo oyo ke péché contre Saint-Esprit eza na bolimbisi te totika kozwa kombo ya nzambe na lukuta totika kosakana na kombo ya nzambe pamba te nzambe akotendaka innocent te oyo nyonso akosakana na kombo na ye nzambe abikisa biso tokutani balasi merci.